eza ya koyinda ozolala mais kolala te zape luka. Oh là là, la princesse yoka likambo Congo Réel TV nakotika la simate na yoka mongongo ya la sainte ebongo la princesse ma beauté na pardon Bonjour à tous les fidèles téléspectateurs de Congo Réel TV. Nabukamami à la princesse et Charlie Tiamuna Bandeko Nyonso Bolandaka Congo Réel TV émission Nabino Bolingaka Mingi Bo Sepela Kanango partout dans le monde émission Nabino Yango abonnez-vous massivement Charlie Tiamuna abonnez-vous massivement lelo na plateau ya Congo Réel TV to memeli bino muto moko o bolingaka tellement mingi Oboluka wana bosenga mingi na plateau ya Congo Réel TV ya Freddy Mbalioso autrement dit Maman Kikoso. Bonjour Freddy. Bonjour Ndeko Masi. Oui Nangolo Nzambe. Est-ce que vous se présenter vous avez Ndeko? Oui, merci. Ya liboso na kumisi Nzambe. Oya pesi biso pema ya kokutana lelo. Po bato mususu balobaka na komisi na pamboli Nzambe po pambola kinga lobi na shaki no te nana yibisaka Nzambe zwa lokumu po pesi biso pema ya tongo po mingi bazo yango te yango wana yo ne mobate na biso alors na se na ko se présenter les jours nini mama balo yeyo mama Kikoso babi mikolo bazo benga ngai mama coronavirus abi mikolo na kai coronavirus donc ko tenteme yo moko yebo donc na pesi mbote na bafana ntiki na ngai nyonso ya mokili mobima nyonso et puis na pesi mbote na ngai na troupe na ngai na bana nyonso tu ya la mama et puis na bana ya RLTV balobi po s'abonner massivement Congo Réel TV po s'abonner pour s'abonner na bino ya mundi boko mona artiste minene lokola ba mama Kikoso bango ya mona nyonso et que bino nyonso na tongo ya lelo na moni bino Chabona yo. Merci. Pourquoi Kikoso? Amona nyonso. Kikoso amona nyonso ça. Pour bango nyonso balikaka na ba TV bano ba bimilelo yo. Balikaka na ba télévision na ope ba bana na ngai. Emenike bango nyonso balikaka kakao. Ngana za danger na yebite soko kura alonga koma komuni. Bo ya leki ngana sa boy. Or que mais oui, ngai na moni bango ndenge ba bandi. Mais côté ngai na uta bango ba mona te. Yango wana comme on a comme Kikoso. Si bien qu'il y a commis ça quand même. Avoir c'est gay. Bato kaka moto batie balobi mama oya sala bato lelo bazula ndaka na yo moni bazosala ba pede wana balinga mama badoso sikoyo moyeba koma na niveau na ngeza te baba baluki bakomi mibala ngaza na mama donc mama Kikoso. Merci Maman Kikoso. Amona nyonso na bani théâtre na ngai na mitoto wela na 1980 elongo moko na grand frère na ngade danga dosi de grand mokere koro na pesi mbote sikaza na ba Londres et puis na moninga na ngai otikotika biso mamba undengi wana pe à son âme mon ami je ne t'oublierai jamais wana biso to na ba carton na utikozo ka karaté na la pasi na e donc na nécessité oyo bato mosusu ba o monaki bazo ko na mabele bazo lela oui balela ki kala pona titemengai oyanga ya kati donc Maman Kikoso wana batozaki biso misato to bani na minzo to wela ipa ya Père Bifalo na bani ko banda théâtre na ngai mama izala ko kamwate na bani na école na biso to zabano ya batotani na classe ba place ba sango na tangi plus précisément na Saint-André na commune ya Ngwaka na commune ya Kisasa mais na quartier Ngwaka na kanisi ba masalanga ba yebele moka utikotika ngali susu wa mbula pe à son âme na Londres na mwasi ya mobali ya mama Miche Yombe et puis baninga na bazali bele ba César Loboko ba Thierry Sandala na Suisse ba Patience kana Londres mama Wiva petit nanga toto monama tous pepele ya metolo bato na otanga ya Ngwaka Etienne Kimoto wana bato nanga ba Silvio Weti ya Libi leki ya José Baoto et puis à Molima Bassa et puis les Mbiaka Vincent Piana les vieux Mbiaka donc ngana bani yango te biso to la kitango to tanga mama de yaninge moko na lelo te
tant que ko komisa yo okoyeba te soko ba komisi yo omoni kaka bakeka kapa batali yo taille na yo lobi na uniforme landi yo na bakaye na makambo nyonso landi yo donc ofele c'est vrai ya ofele ko ya moni mo kapa ko donc ça mo que non gratuité mo kezala non ya biso ya kaya nyonso donc papa ni na uniforme na ketchi na makambo na ezika bafuta kamine ba na yebi te ko to banaka ko futa ngana yebi na pate na yebi te et puis l'air wana ninga na banda ki comédie na ngana école c'est vrai ngaza ki chef commandation ko na yete est-ce que yo basi balanda yo na ndako po ye classe te biso to ya kanene wana te biso to ya ki soko ye classe te monsieur Nabino soko monsieur Nabino yi pa Nabino mais est-ce que kura nzambe aye président de la République ah mais l'erreur monsieur azo le cas on dirait à côté la film na coin donc na yebite bon na yebite pourquoi bonganda pourquoi comme na ya wana bonganda yete pour nani papa na biso faut expliquer il était pas belle il faut aucun hôpital pour belle wana toujours ça ba théâtre mobile na ba école ya ba sempe ba collège boboto do ba école na ba école sangani banane to ko zo se dans les coupe l'école ya ngai ni ya na ngaba na iko sana njoto wela ndi dalma lebo personam ya zakina njoto wela ba osara déjà opéré takinga na vie Joël banani Joël azana Suisse na pesi mbote mobali ya mamini na Genève. Puis grand frère nanga lobino okena tika ona minjoto wela okene kosala test pour trio da sofa bakei ko donc kalonga mema ka trio da sofa na lere wana baké Côte d'Ivoire le ba comme na Côte d'Ivoire ba kanisa ki poto bakini donc ezaki Afrique na siko père bi fara lobi il faut ka trio izala siko trio wana balobi ba na posa ya batomisa de grand frère nanga lobito ko sa test talanga mo kongezo lenga aucune place va jouer au bazari et si kabaka bamba masasi ata mokolo makababa mokolo oh donc yo malgré qui cause mona yete te yenga na mona yete yenda mona ya mona ngai siko marde comme na eza ki cause te moya mona nga eza te ayebi te ngai ayebi ngai ko ya na ngai yebi mais comment na mona te po sika nga na bibela na ko maboya ayebi te yo la comédien mais bisi yo nani toke kosala test biso so sika to ne ko yeba na biso mi ça to ba no beta nyonso to ba to kosala émission te donc to komi kuna na sali test na ngai bango pe basali ba bi ba ya ko tala bato ba juni sato ya tele ro ba théâtre ya ro ba saka na basimanda ko te biso to ya ki po ba joyo ba bengi bato ya ina ba bengi ba ilunga mona bute ba manda chebwa bato na zo tangelo wana black te ba ye bando banda ki kosala comédie na yo oh mon akutu te soka ta mino a moto moke ta lo mo bimi na sibolobi est-ce que na sali te balo balobi boya to soka mo dimanche balobi mercredi ba ko ya ko tala na ngana kena na ngai depo molimo kute zalaka te donc na komi kuna na monika frère na ngai azoka na butu lion a obena ka lion mais ba suyo ponini na mana ko sala mo site mengana mana ozala mo pa de kofo comme na yala kana na osala batato ya bamongo ya c'est pourquoi na lobaka bamongo parce que ba comédie numéro 1 donc na mana ko sala bango batali ba geste ba marque ndoka bango ba prêtre ba yala ke ba jui biso nza de sekande to yeko kutana ngai ngada na mangwa de ko sala trio mangamba mangwa ngada ya baloso. OK merci ce qui tout moni tata lelo tout mona moi na lelo tout mona ba mot to loba yambayo aza mwana nani na théâtre nani pourquoi tata na yo quoi formateur na yo tata formateur de tata na ngeza minzoto wela yende tata na biso za minzoto wela troupe minzoto wela ba formateur na biso nde donc il faut tout nanga wani o ba former oyebi mais ba la kisa moto ya ka kobeta bali na stade asa yeba kobeta et ya ka t'entraîner aninga ba kisa yeke o banda ko pesa boy ya yo lo ba ni wana formateur très bien merci j'ai pas très bien ko Hollande alors formateur na o ba ke bere so ko na bina mais o pina banda ki ko cha biso motema bon za biso vie Maurice Eduardo personnel on a pas biso à fois et puis Yagura oui donc ba ya déjà Yagura mbele monde aza viva yepena moto asala biso misa toto zala ko la biso ba chorégraphie ko bina ko sala boye yemba nzembo yo boye ba ninga nanga ilo yo kalisa po mone oyezali 17
Mwasanga jaja boti mwana mobali longi ya mama mbale zongi yo wana doki ano alitala donc blo makambo to sala nano basalite yango mona ngana lobaka kikoso na mona na lobaka kikoso bo makambo biso to sali ya na okosa yote nano mutasalite lelo mbula boni 40 yango na 40 yango na utuko kusango na avril yao mais nano fete salamite pona bali na théâtre na boti na théâtre na zobokola libota na théâtre na théâtre mama na bango pe na tandisi na théâtre ko munganga munene donc il faut tanga nyoso na bimisi pe bana ebele na théâtre donc quand même obanda ko combiner ndenge nini na ndako mwasi na ndako surtout tango balaki sika et bano za ndenge nini bano za la difficulté te pour que okende koto théâtre koto occupé maman na ndako bana ko sepela na wana ngo déjà ato te maman déjà na joaki na 17 ans soko lero wali zaki makambo ya banini ya kokanga badone na Kenya mais malheureusement ezaki ningo wana te 17 ans nazo tangisa ye nazo bokola ye famille bango bazolinganga pete bazolinganga teko taramba meze ake kozo monta saka théâtre ndako na bango etengama to yoka pe ko yoka ko o mamona mbwa do yoka bazo figa yo bamfuna kimundu na bandika nie na ota tata tsoka tseosebi tata na bango ndako etengama ya yebisi bango lobi ndako etengama ya papa bango me yanga na yeko tengama te ayo vande pana ya awa yo kutinga ya moni sikanda etengama boni boyeko yala ko nango na ngai ko mamoyo problème ni vous comprendre yango wana formateur na tsoa ba ya gura batakinga na ko ko boya bango te batoyo basala pilero puis tout ça donc la bango wana gura ya gura mbele mondo mais les autres botala yo respect ba ya famille moi si piton bon na lelo oh bon moni a te mokili mobim avec internet ba misu bazana ba chambre kuna na boka na boka ta 17 yango na inga sara onise yanga moko ya somo ya famille ya famille atika ayipilo loboko yinze oye kabaka nzambe abusa kangote na loboko la bana ya bande kunanga to yala kitre bande bana ya bande kunanga etozaki biso kota maki 13 ngana za mwana ya liboso kana za mwana liboso bantu 13 10 nyoso bakeya basi batiki bana nyoso bazasoko tito tikali kamisa siko bana na bango na bango ya bango sute yangai po makilo eze pa bana wana nawe yangai ba taxa oteki te baloba pe ba mizusu ba linga mna bo mema kama mukilo yo awa yote ofani ndero awo ina lo banelo kama ko munene ndiko nanga mwasi na lo pe bana mikiri mwana mwasi ba moni ye ya tozana na ye bakot na lopango na ngai boye bino na ndeko no mobale oye ko sala nini te sa tourner moto moso aza ya misade azate mais mokolo yo kopambana mokolo ngo ya ngo wana ipana bino pe moto moko akokufa eza kanenge wana omona eza profond mamuzo wina zo yebisa yo po esala milanga eko babosani kenga na sufa na ola da ba carton bandako wana o babadai ko bana biso bande kwa mosi na ngete ngama ya ka solo so mbule beti back to terem to kola na wenzela ba mesa papa na biso persona pour biso ba ba bi passo na mano azenga ya mama zali tu mama zali po kuti existe comme non maman aboti donc papa mama zali pe mais to popola ko na to 13 kola misa wenze botaka oui para biso bangala to botaka lokwa yo ko bota te bota kiti ça que on comprend on comprend ya le kolina lo bana ya bwana omona o pambwa mi kamo ke sana na famille omonite babosani okemba oyaka oya misa tazate rien ka yo moko bobeti pe makolo mawa ngo wana ozolo bananga wana ndenge nini pona tike yo zapela non wana soko komi na tike tokata oyebike na sutu muki mako omoni makama mokili kolandaka te bani lelo bakomi kobenga ngai papa mama nini
nyonso toyebaka kolimbisa napesa mpe famille ya mwasi na ngai foti te napesa ye na courage yango wana ekotami lelo tokomi lelo ye aza su mwasi na ngai takoma mama oyo asimbi libota bamona kaka jeune fille ya ndenge wana aleki vi na ye mobimba mpona kobokola bana oyo ya biso afélicité yango nabengaki la reine lelo papa Freddy combien des enfants baza 6 bango nyonso 6 ayolandi papa te mpe nga alandi papa te tosukisi mpe omoni kutu ya suka te tosuki wana eswalisi ok ndenge nini bandokendaka makambo basi bakomi na bango nakomi deja na bakoko soko mine bosiko nga nakende kobota mono meme kasente o sonie bon Merci beaucoup. Bandeko baladi, tozokoba na ya Freddy Mbali Osombo, mama Kikoso, balobi tout coronavirus yekaka. Donc so meki yo moko kufatala ka maladi ndeko mokimisa ba. To banga mokili mobimba et fléchir pour ça coronavirus. Donc yeyo mama Kikoso, amona nyonso, mama Kikoso. Yo attaque maman qui cause mon annonce lelo théâtre na biso eza sumalongati buzoba et puis ba troupe ezobota matongo midi pokwa yo lokola maman qui cause maman ya mona maman ya yebi makambo précaution ni bozozwa parce que bisi quand to okende na théâtre vraiment c'est mal. Merci maman Zuna yo moko olobi yango soko nga moto na robaki balobi yo ngai na lobi nalobaka nguta ko nyonso mama Zuna omoni bano yo omoni nyonso tozokende daka likama monotoni okomona groupe moko monto yesika oyo tikotuna ngati yo bimi wapi na expliquer yo mais bana wana soko tuni bango bayebe esika bauti te omona lobi mosusu abimisi na télévision ngana za danse ayebi esika moto abimisi yete nyonso wana ezali eza monotoni oyo ngana za kopoya likama ngana poya monotoni ya monotoni komi na tegas précaution très bien précaution yali baya esika biso balambisi biso mwa mayele otango tozali lero oyo baya bano ngana za décide bano nyonso ngai na bimisi omona ke basaka musala malamu bana nyonso ngai na bimisi muyombe kosi oh c'est vrai ce n'est pas vrai là yo muto bimisa ki yepo tu na ngai c'est vrai yo ko ngai na tolo bate yo na ko bama yo mata na lobi c'est vrai ko lo baka sous na bimisi muyombe kosi to yoka
ba mama mikolo bakoma ko bimana bana la bike bango nde bakipaka bango batika mibali na bango lokola bikoko toi disa mibali bakokaka lisusu te mais baye kotwa nini camarade nani otomema mpe mbali osombo nga monaka yei koboma histoire mobali azwaka ngai ayebaki ayebi ndenge asukelaki o mere futa masanga 220 000 ngali nkai ye nabengi moto oyo ntango biso mibali oyo asengaki masanga nani oyo ayebozwa baninga na ngai abomise ngai napesa mwasi ndenge yovandi boye okozomela mobali masanga wana ozali lokwa fenêtre ozali lokwa fenêtre moko boye alikota bima tu comprends yango wana merci beaucoup bandeko balandi tozokende na suka ya émission na biso mama Mbalio yeyo ye moko pena yeyo asolo bolingaka tozokende tozokoba mama Mbalio songo banda obandi théâtre na yo en tout cas ata soki bamisusu batelemi bagangi bayokani mais so odi kaka mama Mbalio yo moko senti que quelque chose et secret na ngai yani kolinga eloko ezosala omona eloko esali yo okati pongi na yo oye awa boyokanaki na ndeko na mobali so tovandaka donc bana njili nyonso mbote esika biso tobanda histoire na biso kuna tokotaka bamaki na succès toyenge na njili na bana njili na mingi bango mingi napesi mpe bacondoléance na famille ya Bwense autoyi kokufa tikaki biso ndeko ya Toussaint Bwense na poto autoyi natoka nazalaki te nazalaki na Matadi mais napesi bacondoléance na famille parce que wana ezali famille leki ne Toussaint Bwense abandaki kozala na biso kozala na biso na batoussaint yola na Paris l'international Toussaint yola nakanisi bazalaki na mawa Jean-Jacques Munda napesi yo mbote na nini et puis napesi mbote na Ramazani leka mangwaou esika azali bambote Devos merci pour na nini Ansi Luzolo de Londres Sida Bilele napesi bino mbote vraiment esika bozali na bosa na kabino te ya famille nini omoni secret ya mosali za kolinga yo moko eloko olingo sala olingi nano makasi mosusu azoya na ye na ndenge bakomisi théâtre neti théâtre eza pantalon omona pataki katana baye azoboya moninga na ye bayebisi eta moninga na boniko elani yo ozoboya ye peut-être ye moto aza na mo eloko akoki kobakisa likolo ya mosala na yo mpe soki obimi ntango mosuki owanga na ye mpe bango bakanisi théâtre eza bilamba eya lokwa na musike bakanisi koyemba nde eza elamba voix nde bima toyoka elamba te elamba ekoyemba te mosala eza ndenge mama Mbalio Songo yani joue nde bamisusu balata maputa lelo babali mwa te olata na yo meka tokozue nde kwa Mbalio Songo mpo yo olandi ngai joue te okoka joue te mako inspiration eza te eza moke inspiration ezali moke eloba papi mosusu ezali moke inspiration ezali moke
Bonjour à tous les fidèles. Bonjour à tous les fidèles. Bonjour à tous les fidèles.